De Banza London TV. Ah, petit kutana ba faux conseil. Ouais. Au moins ba vie mo boya boye. Eh, yo pina eh. Tikala na yo petit na nga awa ozwa mokanda na nga na kasa nga na ko décevoir le roi de la forêt. De Banza London TV. Okoso nakoma kozela amour na yo mbombaka lokola moto na kati ya prison azozela se jour akobima ye. De Banza London TV. Mais morote ezoya, morote ezoya, nayebi ke bodécouvrir makambo oyo boza nango mposa mpona baartiste na bino, mpona le roi de la forêt. De Banza London TV avec De Brino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Bonsoir, bonjour, salut pas un bozolanda biso toza connecté de Mbanza London TV, 2000 TV original. Nazosepela te eza ngai Debrino original. Awa toyei na Old Green, toyei kotala bamusicien na biso ya maison mère. Bonjour, bonjour, bonsoir. Ozo comprendre déjà mwa mwa anglais déjà. Se présenter comment eza nani po bazolanda yo. Merci. Ouais, bonjour, bonjour. Nayebi ke English oya nango malembe malembe avec force, le roi de la forêt. Ouais. C'est bien moi, pas comme les autres, Inongo Ngobila, le chanteur de charme quoi. Na kati ya London, en direct de London City. Ouais. Avec le roi de la forêt, toyaki topesi makambo, Nzambe afongoli makambo, donc toye, tobeti, tozonga, bango ya ça va bien. Ok, merci beaucoup. Ok, mais elo la kosala sali voyage na yo, bino voyage boye oyo eza voyage moko lokola ya 8 jours ya eza voyage moko molai te. Obeti concert, après concert tomonaki mpena, mais nazomona ndule bobeti de la forêt azolobela komolo trop, azolobela komolo trop. Après nayeba nanu, tozonga na nsima nanu, background to na nsima. Est ce que musique na obanda musique wapi po koma lelo na maison mère? Bon, en tout cas, motuna oza kitoko makasi. Là, je crois, le président Bope Luanga Bob, maman na ngai Tekla Muyumba olanda nga. Jacques Mombaka aussi me suit de loin. Nga na bana musique na nga na Inongo. Ouais, na province ya Mai Ndombe. Chef lieu Inongo na bana musique na nga kuna, yemba, donc na bana yemba trop trop le roi de la forêt kaka nga wenge kaka. Alors, projet na nga et vision na nga ezalaka que un jour nazala pembeni na le roi. Mpona nini kombo wana Indongo? Mpona nini? Inongo eza mboka oyo nga na botami. Donc Inongo eza mboka oyo eza na kati ya province ya Mai Ndombe, chef-lieu Inongo, voilà. Donc yango kombo na nga pene eza pas comme les autres. Prénom na nga yango wana. Donc Kanda Bopendi, pas comme les autres. Mais le roi de la forêt ataliki non mwana auti Inongo. Téléphone apesika charge akuma mboka na ye nde apesinga mama kombo Inongo. Nkanda na njako, milila ngende tout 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 tout, donc c'est ça quoi. Nasepeli. Ok, bon, mpo baquestion ezaka ngai, baréponse eza yo, mais mpo na yo ozomona maison mère ndenge nini mpo voyage boye na kati ya Angleterre awa? Boza ebele. Ah oui, baponi mpena oya mpo bamisi mosusu batikali na Kini, mais mpo na nini baponi kaka bino boya? De la forêt asali sélection na mpo na nini? En tout cas, ya de la finda ti a phénomène ndenge aza wana na vision ya mosika. Le roi de la forêt ayebi ke non, classement oyo nasali yango ndo epesa makambo yango moko toyebi mpe toniati frappe oyebike ndule bamindele yabi ke bamasaki bango baloketu après concert parce que babinaki neti na film. Alex Casleton nayebi mamu na aloba Sugar Baby champion badol. Donc babinaki fort na ndenge ya mabe. Yango le roi de la forêt atalaki non, équipe na biso oyo toya nde oyo topesa makambo yango toyaki. Elingi eloba te ke non, biso bato ye toleki baoyo batikali na travail, non. Mais eza ke non, conception na ye mokonzi amoni ke non, baoyo nde badéfendre vraiment couleur ya orchestre nde toyaki topesi makambo. Merci beaucoup. Après, question mosusu na natuna yo, est ce que ndenge oye boye, combien de temps osali na maison mère nde boye boye? Combien de temps bosali na maison mère banda obanda maison mère? Osali combien de mbula déjà banda bobanda maison mère déjà soki? En tout cas, nde président alobaka, s'il faut dire la vérité, nga mpena na wenge nakobeta 3 ans et quelques mois. Ah bon? Eh, wana papa Jean Robert, papa formidable, papa Yodi Poison ayeba na aloba nabeti nanga ba 3 ans na quelques mois na wana. Mais 3 ans de la forêt, confiance nini oyo azopesa yo mbala moko po London ya omoni Londres oyo place masolo ya maison mère ebanda? Aya. Ntango wenge epanzanaka mpo de la bonanga nini na boye te. En tout cas, das présente na komona Debrine original de mikolo oyo bobenga ngai. Papa, papa, papa ya ba, papa mokolo ya ba jeune. Mikolo bobengana ndenge wana. Papa wa mikolo ya ba jeune. Donc omonaka ndenge ya beauté naza mpe ya papa. Mais sikoyo biso ba papa sikoyo tokoti masolo yango. Ya ba jeune. Ya ba jeune sikoyo. Le papa mais aza kola jeune mais eza papa. Kasi kilelo yango wana. Eh, eza ndenge wana. Donc papa ya ba jeune. Alors, wuti nazoka na question na nga. Po masolo ya wenge ebanda awa ntango wenge 4 epanzanaka ebanda awa. Po terrain oyo babe yango ya terrain rouge. Wenge musique ebanda pe maison mère ebanda na Londres awa. Mais comment de la forêt na 3 ans oyo osali aza na confiance na yo aya na kati ya Angleterre awa. Kasi ye moko ayebi ti amuta conception amuta atalaka aetudiaka mpe asala baanalyse atalaka kino ah, musicien oyo est ce que so namemi ye akokima ou bien akokima te est ce que akoproduire malamu ou bien te. C'est pas pour amoni kino azwi inongo atie ye wana. Donc ayebi ke soldat azwi baninga mosusu bandeko mosusu azwaki mpe oyo nde toyaki ensemble quoi. Atie biso wana mpo todefendre makambo. Yamonaki toyaki topesi mpe makambo. Nayebi ke Alex Ntima azalaki wana témoin, Jacques Mbomba Kabokoso, son excellence, tous les savants de Pacon balandaki concert na mosika. Yo momonaka nde elekaki. Wana eza confiance ya prise. En plus nga pas comme les autres, nza fruit direct ya le roi de la forêt. Donc na Kinshasa natika koyemba na orchestre moko te, soit ya quartier, fruit na nga. Donc il faut afulaka. Naza babomi na kobeta yo ah, po oyo eza oyo eza eza demba eza lono ti oza kuna te. Ok, mais mpona question olobi ke kokima, oui, mbala mpe oniyaki place wana ya okokima te, mpo bato ebele balobaka nde boye boye bokima na bino. Bato baloba mpe ndenge wana ba indongo, mais okima namoni yo mpo na ye awa mpo émission oyo lelo toza le 10, lelo toza mercredi na kati ya London City. Lobi tozalaki na O2, tozwaki ba image kala te, bomona oyo ekota ba chaîne. Donc lelo na yo okuta sikoyo na musicien maison mère. Ok, tika nazwaka na question po bato ebele balobaki ah, indongo ndenge boye, donc sa kimia na donc bato ebele balobaki oza te so kimi déjà oza suki, donc so pakati déjà ndenge oza boye ozomona yango. Sikoyo nga bi te funa ya kozwa mpe na donc nazwa mpe na source na mpe awa, nazwa mpe information moko na source. So yango na ye mpona nasoka na yo. Soki nongo akimaki déjà, nayebi ke mama Octavine Bope, mère na nga, mère de mère, Octavine Bope apesaka baconseil ke inongo sala musique na yo na le roi de la forêt. Mayele dina Tchetche, le grand sapeur. Donc ndenge moko kaka Madog, Madog balobelaka kaka bongo, inongo sala musique na yo na le roi de la forêt. Soki nakimaki mina nazala awa te. Kitoko. Ocomprendre? Donc musicien oyo akimaka na poto aa musicien oyo aza na vision te. Comme nga nayebi ke na peme na le roi, un jour soki le roi alobi bon, sikoyo zwa makambo, soki nakoma responsable na kwena sikoyo, so naye na poto na kimi na bana omema baglace oyo nakanaki te, non, inongo te. Sikoyo conseil nyoko opesa mpona bamusicien oyo azalaka soki leader apesi yo confiance, mbala moko akomi na poto awa, akomi omona oh, leader yango kutu aza boye, leader yango kutu afutaka te, leader yango kutu nini aboye, ebi ke soki nini epesi dongi nakobendana na ngai, conseil nyoko opesa bango? Bon, omoni, nayebi ke Johnny Milondre ayebi mama na oloba Alex Caslet. Alole okochange kombo, okomi Johnny Bindondre. Johnny Milondre, ye aza bongo. Donc edépendaka mpe na conception ya motu. Je sais que bike bike le banquier Riti Kotazo baolanda et au départ na conception ya motu, motu mosusu aye na ye ah, peut kutana ba faux conseil. Omona bavie mo baoya boye, eh, yo mpena, eh, tikala na yo petit na nga awa, ozwa mokanda na nga na ka jamais nga na kodécevoir le roi de la forêt te. Naki jamais kodécevoir Jacques Mbomba ka Bope Loanga, jamais. Nde biso toza wana. Émission mosu akomona kino ah, peut-être osimbela nga, peut-être osimba te na ndenge na ye. Mais nga mpe na inongo, inongo ngobila soki nafingisa koma ngobila to nde. Donc nga poto pena, nga poto pena naza na le roi de la forêt alobaki yango. Kwenda vutuka, kwenda vutuka, donc naza na frère, donc c'est ça quoi. Ah, ok, nasepeli na oyoki baréponse na bino ndenge indongo alobi awa. Mais est ce que nde boye mpona ozomona ozobeta guitare? Ah, otala na koti awa, namoni yo ozobetaka nasi nayebisaki oh, ebi oza vrai musicien. Mais lelo concert asali, concert bobetaki, ozobeta bavocal nyonso. Ouais, nga na multicolaire. Ozobeta bavocal nyonso, mais mpona nini ozobeta bavocal wana? Est ce que bapréparaki yo déjà indire par rapport bamusicien boye na bango, bamosusu bamona ke mwa moto mpo de la forêt aformaka ndira préparé yo yake yo ndenge oza bena beta bavocal nyonso, bahéritier bango tu, bakafiri bango tu, ozobeta yango? Secret na oyo eza nini? Wana ozoyeba moko oloba, je sais que Crispin Petit Sakoko, biso benga yango liongonioli fulu eki bayoyi nkama. Donc wana monoko ya mboka na biso yango olobaki ndeke mo boye, mais alelaka bavoix ya bandeke ebele. Pas comme les autres. Donc, nde naza wana, le roi atala ye nga. Nayaki emo na timbre ya Mabiala, emo na bimisi vie boa, emo ye moko vie nsone, emo naza na J3 Olivier, o comprendre? So atalaki non, c'est que musicien aza na ba potentialité ebele, ce qu'il faut nazala na ye. Yango apesanga formation accélérée. Nazwi formation, formation ngo kana onyata biloko ba ya eboa ye. Naniati vie na mosu aye. Donc toki na bongo. Ok. Est-ce que obetela biso mwa nini guitare awa mosa bato balanda yo ezala malamu? Oyo guitare GB immeuble de Londres. Ouais. Ah. Ah, toza toza mpena na Deni Mbanza na Nono TV, bozala connecté. Tolingi ndoko azosalela bino mwa oniasi moko boye. Naweleli nzela oyo lobaki nakokende, bebe nanga protege ngai, chéri nanga libere, motema ngwe boya mindondo elinga se moto moko, Jacques Mbombaka bokoso. Nakoma kozela amour na yo Mbombaka, lokola moto na kati ya prison azozela séjour akobima ye, soki plaignant retire te plainte na ye, Jacques Mbombaka mbokoso, yo nde plaignant na ngai ya bolingo, bebe ya koretire plainte ya basusi awa nga nakangami na prison kozanga yo, bebe nanga Mbombaka ni Londres. Bebe oyebi limiti ya lopango badebordaka te, bakokanga yo na infraction ya dépassement de borne. Wana Mbombaka na nga. Eyenga yango, eyenga naleli yo, eyenga ngo, eyenga chéri ya nsonota, butu mobimba nalali te nakokanisa eyenga, nzela nini olekaki nalandata na makolo, eyenga ngo chéri moke, bebe nanga Mbombaka ni Londres. Bebe oyebi limiti ya lopango badebordaka te, bakokanga yo na infraction ya dépassement de borne. Wana Mbombaka na nga. Eyenga yango, eyenga naleli yo, eyenga ngo, eyenga chéri ya nsonota, butu mobimba nalali te nakokanisa eyenga, nzela nini olekaki nalandata na makolo, eyenga ngo chéri moke aye, eyenga ngo mwana ya kini malebo, eyenga ngo jova jirelanga. Biloko yango eza ebele oyo namesana mesana kotouche touche na moke moke quoi. En tout cas, bozala connecté toujours oyo Indongo. Indongo binaza. Ke oyo eza deux fois te, deux fois te, deux fois te. Yo oyebi Oza deux fois te. Topesaka bango na le roi de la forêt, makambo eza ebele. Nauti kelasi tura midie, bebe na ngai yeye mopelwanga naleli Alex Kasleton inongo nalela mutila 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 mjakse momakaye inongo nalela ya nsone mapata mama inongo nalela ya yigwe ngwempo ya Kata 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 kata. Eh, mais ba ba voix oyo ozobimisa, mais ebiki eza mpasi mpo biso musicien azoyemba abeta guitare. En tout cas, po moyen moyen eza flatterie te, eza mona biso tosala émission ya marque boye, po ntango nakoti namoni ozobeta guitare, nga bino oza bon musicien, eza flatterie te. Oza ba musicien ebele bazali ayemba mais ayobeta guitare te. Toloba lokola de la forêt abeta guitare. Musicien bayebaka ye nde grand formateur, musicien abie bayebaka ye nde wana ntango ozobeta guitare ozoyemba, donc ozobaka te kitoko. C'est ça. Liloba na bo liloba soki ezalaka te mpo po tokata émission na biso, asi liloba soki eza nini oyo sango nini okopesa mpona bana maison mère partout bazali na monde, oyo baza na kini, partout monde entier? En tout cas, message na ngai eza moko, maison mère in London, donc toza na kati ya Londres. Tozonga à bientôt, mais morote ezoya. Morote ezoya, nayebi ke bodécouvrir makambo oyo boza nango mposa mpona baartiste na bino, mpona le roi de la forêt. Donc makambo ezoya, morote bike bikene banke madog madog mera ni ntima mbote, mera ni ntima mbote, molongani ya tonton Fili, linga mobali na yo na motema na yo mobimba, mayele dina cheche. Donc Dilu Masonga, Dilu Masonga. Donc yakobosana te madog, mama Vero, mama Vero, mama na nga Octavine Bope, papa Jean Robert, papa social, papa Yodi, mama Tekla Muyumba, Jacques Mbomba Kabokoso, son excellence, hein, champion Badol, les émissaires de Werason, Werason Australia, Wera America, Alex Ntima, le chancelier de Werason, là je vois Dr Ige Malongi, biso ba soldat na mino toza. Ba fanatique ba rolo bana bango, musicien biso ba okima te, musicien Wenge aza ya Wenge, musicien Wenge a esprit faible te. Loba ta. 12 000 esprits, hein, yoka Wenge 12 12 000 esprits. Donc c'est ça quoi. Loba ta liloba moko mpona babone na biso de Mbanza London TV. Mbanza London TV, en Mbanza tout London cas. TV. Mbanza London De TV. Mbanza, de Mbanza. De Mbanza. De Mbanza London TV. De Mbanza London TV, en tout cas, tous s'abonner, tous s'abonner, tous landaka chaîne oyo. Awa nde sikoyo découvrir makambo oyo oza nango besoin. Bruno Donc, original. De Mbanza London TV. TV. De Bruno original. De Brino original, original de Brino. Merci. Donc, makambo eza wana. Morote toujours. Babi avec le roi de la forêt. Faut ça. Merci beaucoup. Ozala connecté na Dembanza London TV, toyei kolandela biso toyei un grand naobenge nani, guitariste ou bien musicien, donc ye aza nyonso tout oyo balobaka 2 and 1, 2 and 1, donc mo de 2 and 1, donc ye aza nyonso. Alors tozotika bino, we can see next time, tomona mbala nsima. Donc bozalaka connecté toujours na Dembanza London TV. Tokopesa bino, toyebisa bino ke tokopesa biso biloko moko ya bien. Donc toujours toza connecté. My God bless you. Bamasa nyonso partout bozali na monde, bolandaka Dembanza London TV. Nazoboka Jean-Paul Mafan, Léon Kiala, Jean Lucas. Après, na nsima caméra toza na Johnny Molongi et Johnny de Londres, donc achange kombo, Johnny de Londres, Johnny de Londres, ye nde moto azozwa biso bilili oyo. Bozala connecté na Dembanza London TV. Après nazotika so bamasa mosusu de Camp Mwanza, bomonani te, mais wana eza yo, yango wana. Merci beaucoup, see you next time, bye bye, may God bless you. Ah, Milengi, Londres. Ah, Milengi, pourquoi tomela semblant non plus rien changer? Nabengo nani, bapizza nyonso. Nabengo nani, mpo nabengaka yo déjà bébé, chéri amour, baby love, la chérie marché. Johnny Milondre, Milondre, ya London, mwana poto. De Banza London TV.